Tusamba. Entsambu za mfumu wetu Yesu Kristo, Yesu kwa Nzambi wa seditu, ye untwali ya mwanda velela bika kalanga yetu tuko kwa yelevu seye mwane mwanda velela. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso. Tata pasteur moto ateyaki biso, abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko, mikanda na ye ya suka toyoki, tobomba, tosalela mpo na mokolo wana tobika. Ya solo, lelo nde topesaki programme AFKI na APAKI, tosala nsinsane monene awa na Nkamba. Partout nayoki ke nsinsani ezali AFKI na APAKI. Tolobi ça va, eza mabe te. Oyo eza likambo tomesana, pamba te ye moko Tata Molimo Santu babengaki ye na Gombe Lutete, ye abombaki te, naza na mbongo te, kasi mbongo na nga ezali bato. Yango lingomba eza kotongama na nsinsani biso bato. Bangunia bakanisaki ke lingomba ekowumela te, lingomba ekosuka na nzela, ekokufa. Lingomba ekufaki te. Malgre bakangi ye, bamemi ye na likolo. Kuna mpe ntango akendaki, azalaki na programe, aza kobosana Nkamba te, aza kobosana te epai ya wauta. Azalaki na basekretere na ye, sekretere ya Kano Samuel aza koya mingi awa na Nkamba. Soki azwi rapport ake kopesa kuna, kuna nde bakoyebela sango ya mboka ndenge Nkamba eza kovivre. Mpe azalaki na bamosusu bazalaki kuna, batata Mfinangani, nkambo ezalaki kotambola malamu, baza koyeba ya kuna kuna, mpe baza koyeba ya awa, nkambo ezalaki kotambola malamu. Tolingi toloba ke oyo tozosalela lelo, toza na zamba te, toza na nzela ndenge bango batikaki programme toza kosalela. Mingi bakotaki bato ya lokuta mpo bakabola, toloba mabe, tosala mabe, me ba histoire nyonso toyebaki ntina ntango ya bapapa ndenge moko, ba histoire nyonso ezalaki koyebana ntina ntango oyo mpe biso tozali moye bakosa biso ezali te. Yango wana totelemeli likambo yango, tobebisa te, pamba te quatrième génération eza ya suka. Soki tobebisi tokozwa nini? Pasi ya pamba. Kasi soki tobongisi, ah, Nzambe soki asepeli biso tozwi mapamboli. Yango tomipesi na mosala nango. Mosusu azali te soki bino te, soki bobongisi te. Yango tomipesi na mosala na biso oyo tozosala lelo. Makambo tozopesela mibeko, tosala mibeko makasi, ntina nde yango wana. Nasengi nzembo na dirigeant likeseni, mpo nzembo wana eza kolakisa ke baza banani baza na nzela, banani baza na nzela te. Biso tomipesi Na ndenge batata batikelaki biso, ndenge bakoko batikelaki biso, ndenge nini tokosalela mpo ete bakosa biso te. Soki okosami, etali yo moko. Quatrième generation eza ya suka, ya mitano ezali te. Place totelemi nde yango wana, toza kokende kaka yango, toza kovivre nango ndenge nini makambo eza kotambola. Dirigeant Merci dirigeant, merci Faki. Liteyi monene eza na kati na nzembo kaka ndenge ye alobaki na 21. Ye alobaki ya mingi te, alobaki mpe ya mokuse kaka. Lingomba ekotongama na bandimi. Mbongo ezali te kasi bato na nga mbongo. Lelo totelemeli wana, tokomi komona bapaya bazali koya. Mituna eza na bango, bobandelaki ndenge nini? Bosalaki ndenge nini mpo bokoma boye? Batunaka biso, toyebisaka bango, tolakisaka bango. Eza na ntina. Pamba te euta na likolo, eza na programme monene. Tokoluka susu moyen mosusu te. Yango tolobi longa ezali awa, kinsuka ezali awa. Niveau tokomi nango mpe bapaya baza koya ebele, yango tosengaki mituka mpe ezala biso, biloko ya ndenge na ndenge ezala biso, malgre mbongo pasi, kasi na moke moke ndenge tozopesela yango kaka ekosalisa biso. Soki na Congo Brazza bazali kosala, na Angola bazali kosala, biso tozali kosala, Europe tozali kosala, tokanga motema te, oyo nyonso Nzambe asengaki tokokoka. Nakanisa esika totelemeli nde yango wana tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa Tata Nzambi muzola kwa seye mwana ye Tata mwanda velela munkumbu ase ye mwana ye Tata mwanda velela.